tika bijou Cast TV ba besika to longola ba stress hein biso ba to na kayu retour na zoto do ya mbala moko to fongo to tala bijou Cast TV to s'abonner na rouge wana na bijou Cast TV bijou Cast TV kitoko elengi bisengo na bisengo zala kaka biyo ko toloba u mena te polo bi tolobo ebela bijou Cast TV ne makambo bijou Cast TV anti stress bagaga kitoko na ma kitoko ba information kitoko bo sepela lola na lola bijou Cast TV.